Donc j'ai invité à toi, bon anniversaire. Merci Anzola Zuziba Toulon Paka Adishi Mongome. Donc Bozalakwana vraiment ebele, Webagabi Panzo, Bona Kulanda, toujours CL News TV, mon PPSika. Donc les deux MB nous invité mon beau CPL, vraiment y a trop. Première fois, on a un MB na site, Nebiso Talara. Balobi Yende Makambo. Merci à Gola Maela pour les images. Merci à l'internaute Tonio Sobolan. Aux États-Unis, en France, en Canada, en Belgique. Vous êtes vraiment ébélé. Bonjour. Ah, bonjour, maman. bonjour, maman. Vraiment, c'est pas le même. Santé, ça va bien. Santé, ça va bien. Ah, bon, toujours vivre en Angola, en Zambé. Angola, en Zambé, on est toujours vivre. En tout cas. Ok. Abonné, santé, ma camion, ce sont les candéens nini. Santé, santé, vraiment. Ce que le lobby, bon, nga na chelonga papa na te. Ngai na na sala ki nzembo. Nzembo na nga pende na sala ngwana na sali clip te, na sali na za na clip te. Donc clip aneza ba idée oyo papa molera sala ki pona ko ko lakisa batu idée na nga ndenge zali. Mais nga moko na sali clip te. Papa molera ye mo sali idée. Pourquoi ka au moins te ke sauve elonga mutebimi e causer ka Bozaki, vous attendez un problème. Bon, est-ce que Elongiana va le mettre à député ou non? Nandimite que Elongiana est à député. Elongiana va chakika, bazo ki mutu moro azo concorde na makambo nga na yemba kinde ba chaki wana. Yemana mo morso na kutaka ya baluba. Te na yemba nanu o ya ba yaka, o ya nga moko bongo na yemba baluba. Okay. Bango ba okancha ki na fingi bango te. Baye kinchasa makolo, bateki biteka teka, ba pupola ki ba fufu, ba niki niki masangu, ba sali sali ki boyi, ba memi memi ba pusu, ba tambusa ki ba mai, ba ya, ba yaka. Bon, na yo kena ba luba. Baye kotonda na kini, bateki biteka teka, ba boti boti na tembe, ba tondi si kinchasa, ba tondi si wenza lufu. Kishase tondi na wewa, kinchase komi mulunge. Balu, baluba. Balu, baluba. Umwete ke, papa wana mama asiliki fama ntuka. Toke na kote ya ba, kote ya ba, ba swahilite, ba ngala. Umwete ke, o longola, o sustra makamsu na katsa ba yemano ba ngala. Baye kosa la kindumba kwa olombolian soto pina zongi sa estreya ya nzipo na oto yo yembi na wenzi baye kosa la kindumba mena mwona olongola ba kindumba wana me ya baluba osangi sebe mwote ke kose ka problem paske batmingi ba reklame ke ba na ba nini msusu na ba
morceau sous son longoli, vous dites bon côté. Moi, mon na ba pays mususu ba artiste bazalaka na mo à dire. Moi, mon na mais là on a encore mara na mboka na biso artiste donc bazo landa eso kinde nini. Nga na long biloko na yembeza biloko solo ti. Biloko na so yembeza biloko solo. Bo to longoli nanu na sens mususu. To lo ba pena vérité. Est-ce makam na yembeza lokuta mama. Je suis solo. Mais je suis en inspiration et je suis en vie actuelle. Donc, mon étant artiste, je suis en train de faire ce qui est écoute tout à l'heure. Papa député, vraiment, je suis en train de faire ce qui est en train de faire. Je suis en train de préférer ce qui est en train de faire. Je suis en train de faire ce qui est na bolamu ke ya mu Congo na bolamu ya mu Swahili na bolamu ya mutetela na bolamu ya muyaka ke koma na niveau justice pa eza passi papa hein netinga en tout cas na za mutu o na teka ki bombo lelo nzamba salinga grâce kuto eza na batu musupe ba yiba ka batu musupe sala ka mabe me na na eloko na shoko ya ngai ba musupe ba tiki musala na papa landi exemple na nga. Mais les lois portent à la justice. Pour que nous ayons bénéfice. Si on a mis on a remonté l'attention. Si les lois ont coupé, nous avons fait un mawa. On m'a mis na mbujimai, na zupe na sali spectacle. Hein? Donc, mbon wane koti pe esunyinga esunyi pe na yo. Pwande na olo baboye, batu babe nga na mbujimai, plus de 150 personnes, ba otombo kababi, me wal moutu wana bozo babo wawuti wapi. Hein? A fing sa biso balu babo anine. Na kananga, koutu ba oto benga nga na radio kananga. Baban babi bando tunanga mutuna ndena banana sa eloko ba mindele ba uti na poto misatu ba ye ko interpelenga ba posenga ba question ide wane uta yo wapi siko pona ba mindele zo lekela ba ba me mutu wana zu mayele nini po abimsa makambo aboye me nde konanga kongola funda nga papa vraiment nzambe ona likolo azotala biso soki bolingo ezato salisana so bonde ko ezato lingana me to sale lo te pona miso abatu. Pa lobby lelo to moni lelo meto ebi lobby na biso neni rozate on a kokola lo bango si ezaki message vraiment très très fort et ben internet nyo so bolinga en tout cas donc on a ebi que de partout du monde vraiment baba 8 millions de dollars en swango ateka musapia makolo ateka nini po azo to bombona kande bimsa 8500 dollars na famille na sima donc ba congolais vraiment tout en tout cas longola no esprit en mawa c'est pesa no ba fan na passé ça passé hein comme il est ni tchona dans insécurité. Nazan insécurité makasi. Nazan ko tambola li soupenza te a partir makambo oyo pa mutu oyo nano afundu azano un député. Nga nazan monte ki bombo. Noto swa nana eto diskite na ina nini et puis to samba na ina nini. Po ya lekinga na nyoso. Hein? E bandeliti suka. Alekinga na nyoso. Alekinga na nyoso e bandeliti suka. Na ebite ni na oloba. Hein mama na ngai. Et puis il faut y baquer ngai. Nazaki moté nazaki côté kabilo onyoso na bandeko tambusa ba bombo na bandeko teka ba mai ba sashi ba non na bandeko teka ba bilamba ba nini na tamboli ba lubumbashi na tamboli ba kisangani na tamboli ba bumba ba lisala na tamboli ba bandundu na tamboli ba province ya central nyoso na kende ko luka menzamba osala nga grâce lelo na bombo. On a teki bombo le nzamba fongoli nga makamu. So ki Congolais zana bolingo, fale koutu aye dengayi. Hein? Pour moi net na groupe on a sala théâtre ana. Na recruter ba no moins
baza 68. Mais sur 68, on a rose à l'omoine à 22 ou bien 23 mouluba. Baba luba. On a encadré la groupe nanga. Baluba baza 22. Mais ngelo batte le roi papa founi nanga na ina baluba. T'es, nana sans soi. Au contraire, nande, tant ou ya sali boyenge, pessinga le sou courage, péana linga sou baluba makasi. Makasi ya ou saranate. Et puis, baluba baza parmi batu ou baza pe ko sa ke groupe nanga tombouama. Hein? Hein boyoka et pas en tout cas na ton bolo ban tout cas et mon na popola baluba et mon na côté la baswahili et mon na popola baswahili et mon na côté la bayaka et mon na popola bayaka na côté la bakongo et mon na côté la bakongo et mon na popola batabandundu donc nazali en tout cas congolais c'est que makila na nga so passe makila na ngo mon na d'autre pas pe makila baluba na kati pour toi ba congolais. Ce qui au panzi à mousso au monde à makila ba Congo na ba Swahili na kati toi ba Congolais bisonyo to uti na koko moko hein papa ba ko sabinote donc en tout cas artiste la bina zali donc makambo nyo se fortifie nga to bunda e ko simba en tout cas c'est pas ça non nous ba fan na bo la le pardon ba yo ki yote ba yo ka ki moi un petit morceau moke ba luba ne si ba bibish ka bishi ba luba dakanga ba charme yo pokoma no luba ba buich mon ngandu ba luba ba Christelle la rose atana nga mo pe mu luba donc ba luba nyonso ba landa biso de partenement pas au moins ça bon Baniki niki bafufu, bafufu laki masangu, basali sali kiboyi, baya, bayaka. Obaye likola mintuka, bameme libiso kwanga, baye koteka bansafu, bateke libiso mbasu, e bako, bakongo. Na vérité, inspiration n'a pas de Swahili, n'a pas de Luba.
na banako côté ka ba bonbon tant on a outi équateur na yaki kishasa na zaki main vide pour wana to soit il problème na mama bana na ngai azwaki bilo onyo sa kenda ki na tikala ki main vide na zaki lisune encarté na siko na mbanda ka na koma ko konda ko konda ko konda na zaki na groupe à théâtre munene na mbanda 69 acteurs acteurs na ngai nyoso ba kimaki natikala eka moi na 3 personnes natikala ki na Nathalie Makoma natikala ki na papa Lokele natikala ki le susu na mama Labelle misatu onga natikala a part pe natikala ki le susu na fi moko kombo na ye Loriane wana bana na nga théâtre natikala na bango donc na eko tika tu na mwana musa mobali Denis. Mais Denis na yeba ko jouer bien te. Parce que tant on a bandé ko sa basket na na mbanda ka wana zaki so non sa skate na dena nze momo na le ko yemba. Ba obala bala mongala mama oyoka lontela. Obala mongala oyoka lontela. Holi akama bongo. Holi akaba mpiki. Ofanda kananganda. Obota mbula mwana. Okumba ka babwato. Bongo sumba kanebale moi ce que zaki avant to banda nini skate nanga elo na banda ko yemba yangwana e yaki ko sala ti e komi na moment moko boye tangu batu mokau ke koti moi sa yibinga bambongo akenango akimi na bana natika yaki main vide na koma ko konda na souci ko konda na souci ti baiki ko bisanga ba bite fozo nga kishasa. Maman na ebisiona avant na songa kishasa ba maman nyo sa wenza mbanda ka kabela nga ba chasa fufu ba chasa ya mafuta ba nini ba telinga ba chasa vive tondi plein bazo lela mukona songa kishasa malobi en tout cas to lingio mingi il fallait poti kabiso na mbanda ka kwa na momana nga na mbanda ka na zaka na sala ko moins 5 ans na Équateur na kanga Équateur mo mangane na zaki leader na ba artiste nyonso metta una longwa mbana ke sala ka passe vraiment na yaki kishasa kwa moi si na nga za yaki mot Équateur me ngai nazali ndam mutabandundu ba bo papa na nga pe ba uta côté Équateur kota bangi Équateur bo bangi non ba nunu bo bangi sikoko ya na yaki kishasa na tikala i mevi nazali sune lo côté ndeta na koma kishasa na zena camarade na moko moni golf na kende kotale na Victoire. On a commis la victoire Nathalie Golf à Kabila en 1500 francs. Na 1500 tellement dans un mais vide. Na 1500 na na yepe na kuti mama sala raté balé qui batanga li chute. Papa na biso pe citation malongé zate. Tant on a kota la masse à Kabila en 1500 na retour na manu na commis na venir kanda kanda na kwa Éthiopie. Na yé comme on a vieux mot à outaï poto comme on a Antimo Antonio fan na Toulouse. Via Nathan on a monié tu bande solo là ah venanga nga pende naza awa na utaki Équateur na yaki via via nga pende naza mukoko Antonio de Toulouse de Viana aki ko pesa nga $5 na pesa nga na futi ticket banda Victoire tinda kuna limité 500 francs na tika na 1000 francs plus $5 na ikota la lelo baluba master kali su diamante baluba. Mais ce que vous avez dit, c'est que vous avez hein, c'est que vous n'êtes pas un moi, un macamboana, un diamant, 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 bamongo ana kishasa mingi mingi basala ba misala to yebye mo tele na ba point banini oui basa mesi kona ndeni na bali ko balancer Natali na respirer Natali ba yaka mingi mingi basala musala ko pupula ba fufu ko kata ba fumbwa hein basala ka kiboyi banini ya ngwasko na bandiko classer na bandiko classer na suka ki na ba Congo na suka ki ba na ba Swahili ba Luba na ba Yaka na clôturer ki ana mais tant usko na ko fanda na ko tide na ba mongo to na ko tide tite côté ba Swahili déjà totali Kabila le père hein Musée
Kabila le père azaki mon swahili. Ba swahili na on reconnaître bango lokola héros national des alora Kabila. On a eko tala siko ngambo siko na moni siko Lumumba baza héros national. Siko po na reconnaître Lumumba ngwa na zwa ki suba tete la. Tandis que déjà sur tali bien na tanga ba luba ba tete la déjà ba na kasai. Na zwi li suba tete la, na tie ba on po na reconnaître Lumumba le roi héros national. Osomona na bandisko recomposer nze moi na sala ina ngo 2 mois na so sa ba critique na otala ba critique sika na longo la ba besika na bongisa siko ne na composer yo na chaki bikole be na chaki na ba mbunza na chaki na ba yombe na chaki na ba ne mais siko ton na bani ko sala ba nini ba analyse wana na ko mona te il faut na yemba ngo na 5 tribus ndango mo na yemba ki 5 tribus za ko englober Congo. Tant on a yembi en mukwali bosona yemba ki on a yembi na wenze boy. Ba mama ba gangi. Ba vi bandelango. Allez, tant on a yembi en ici la pro 2 semaines. La fin nanda na moni pasteur mon papa ndawa. Aye alobi papa, oza na komba mingi. Me nzamba otali sanga nzamba otombola yo, otombolo makasi. Donc yo za le roi aigle, o matali kolo pe no otomi pesa na prière. Banzela nyoso sala kata ngo mipesa na prière. Botango ya ebisenga na zwa ke ono alléger. Alléger. Mais l'état na ke na wenze na otala ba momba ngo na zaye koteka te mpiaka crise makasi. Na bi ah. Mon dit comment peut passer à l'obi sur ekokisama ra na bi Seigneur na za pré. Mokoloka ekokisama ekokisama. Eko sala tangu sikoyo na zongi na fai na ndako na uti na bimi na zongi na fai na ndako vraiment na zalaki na eloko te na bima na zwaki eloko te na yeko leka na mesa sermon c'est rose hein rose chimanga na biser nanga est-ce que yaza muluba na biser nanga nde na za na bima ki vraiment eloko ezate sera na kuta kabeli nga mambo mwa bifuta transport sera ngoti lelo soutena nga soutenanga fort na zoni na ndako na koma na ndako lobi na ona mona papa ndawa wana ye prophète ndawa ye a ebisinga lobi papa moli mona nzambe tutinga il faut kota mabonde lia 7 jours à jeûne 7 jours à jeûne atali suko ngala la lenzala sona kota mabonde la 7 jours à jeûne de na ndimi na papa problème ya te to kota ka mabonde lo pa na moi pe passer le ki premier jour deuxième jour, troisième jour, quatrième jour, cinquième jour, sixième jour. Na bimi na keko teka. Nzoka, ndenga na teka ka sermo bafandaka na Afrique du Sud. A filmaka image na ngai na type na zikida a publia kango. Sko image yana wenzango na zaka salité boy. Sko a publié sko image yango nzoka tamoli na internet. Sko batu batu na babi me garçon c'est que fois zaka Kinshasa. Pas tout ce monde a ouvert son salité, ou bien mindele, bah commenter, bah puis, oh, ouvert des salités, bah n'engue nini, ce que commis, bah tu me souba, bah congolais, bah puis, t'es ouvert des qui toko, botika ouvert des nabis chez Alaraboué, mais surtout message na ouvert des nabis au Alaraboué, et Alaraboué, ça salité, t'es habillé, bah commenter, ce que yo, papa moi, c'est en Afrique du Sud, comme on est King Zuma, a eu publié, il mange un atinde le on lake na e Bibi Kawaya. Bibi kawa lobi, oh, mais moutoto salarane na kishasa teke la biso ba bombo. King Zuma, bilo kuta moutou akenda pota mvwama. Bon. Bibi a ebisi a lobi, bon. So ki ponon di make, to sa na ye. So ki a eko tamu si la biso ba bombo, aza kamarade nanga. So ka eko tamu sa biso ba bombo, na ko filme image na ye bon na tinde la yo. King Zuma lobi, bon, probleme ya te. So ka ye o tinda. Tangu na komi na tongo, na ye siko na teka ba bombo, Bibi a benga ntuka yaka. Ya na nga za na Afrique du Sud kutu atindela nga image no yango alakisa nga bi abait so into kutena yo na filme bongo na publier na tinde pa na ye atala sko na moment na tango azo filme azo image nga bi komba ya na nga King Zuma ape muta solo la bien soko bwa ki li banga na ye a solo na yo sko ta na yo ki sko bi da lo bi bon na bia problème ya tenga pe na se pese ka na yembi sko King Zuma na yoka kombo na yona sango lelo yo papa e na lingi na mona na miso. Siko tau na yembi boy fason na bando yembe zaelo kwa fason na senga king eh, mwa quelque chose. Taka bangu batwa poto
C'était là en tout cas vraiment abimisi vraiment histoire naye na mukuse oyo elekati akoma lelwa en tout cas batu baye baye partout dans le monde donc les attendiez chaque chose en son temps et chaque chose à son temps pour le catéboué tout fait à
swana et toi l'onza mais déjà parce que na ba prophétie en tout cas tout vraiment na sur mission mission qu'on est lelo hein n'ebi mon espace bouchik chez ma fille quoi bouchik bouchik chez ma fille si au biso na monorambo quand biso bopamo ezali nzete au la misuni so au zoli ezana ba call so nzete ane bota ba bambou mebele c'est n'golo ba ngai nazan nzete ane bota ba bambou mebele n'golo ba nazan le roi papa ya ma bote bele le roi Abraham c'est que ngai nazan mawa ya kusunga ba batu bon ngai normalement de nazawa ezo pesa nga pasi pour nazan mutu mona bimisika na ebi nanu mondo ndenge salarate. Mais et là qu'on a les gens dans le studio, on a les bimites, malamour bah ils bien ont bouffé bah bête ignosso et ça là ils passent. Y a moi là dans cinq ans qui n'a bateau bah sali ma maman bon on bah reconnaître là tant que on est à œuvre d'esprit là. Bon, quand des dommages n'a évité des bino bossa la menga dans ce cinq ans on bah reconnaître là tant que on est à œuvre d'esprit là. Et puis il y a Betty Nyonso, oh, ngai na kana ki na bimsa na album. Ok, merci en tout cas. Moi, qui dédicace, na ba Nyonso ba Hollanda yo, de partout dans le monde, moi, ba mbote, na ba tuba linga kayo. Ose ba ke nga na lingami mingi na batu. Na lingami trop, na ba luba, na ba swahili, na ba tete, na bikolo Nyonso. Mais kolo bate moi parti, lo bande bwaka batu, oh, ba soutena yo. Nanga libosé dans la Charlène Matondo, hein? Na maman M3 na matadi, hein? Na Loris la Congolaise, maman, oso yoka, hein? Fifi Mandar, Manar, hein? Na Karine Manar, pe na papi Manar, on est à bateau pour soutenir, on a Prezo Tino de Toulouse, Prezo Tino de Toulouse, en tout cas les années yo, ye o yazali. A fongoli maboka po na bino boutique hein na boutique bouchi chez ma feli hein donc suisse donc wana don na suisse là donc abilo on est outa na suisse land donc toloba touchi kezali ya suisse de so boye bo lata na biema ya suisse donc yazane musikate sur victoire numéro 18 so yana burulata kitoko donc ndezana Niklet Lelo journaliste international hein donc ebela mabanga place aux ali donc yebaka en tout cas le rabino fort hein na et pas ya merci coup hein ya gros belisha hein donc moi si ya vieux gros belisha fuma bilele on a pebino bambote bele pe na pe bonne guérison na Rijandi hein Rijandi un enfant pas comme les autres hein donc na pesimbote na bino vraiment donc na sepe na bino mingi pe na pesimbote ya liboso na na papa Molière hein papa Nembalemba Lisa Molière hein Lisa Nembalemba pe Junior Nembalemba vraiment donc bino na porté bino na cœur bosa ya ngai na pesimbote na ngana honorable Zachary Bababa sur le mot là donc ayu ebele na pesimbote na mama Isabelle Laboma hein donc na pesimbote na ngai lisusu hein na pesimbote na ngai lisusu na papa Kelly na France hein na pesimbote na ngai lisusu na maître Donat ambassadeur na maître Donat ambassadeur na pêche bela bambote siko zali donc yeba en tout cas azali po na bi na pêche mbote na famille Bolebe hein donc na pêche li sumbote na ngai na pêche mbote na ngai lisusu na Jean-Claude Lono wana azali kuti balobi Congo azal couturier monné pola tapé bilamba ba congolais hein Jean-Claude Lono azan en France atonga bilamba kitoko ala tapé donc atonga bilamba kitoko to lata donc maman Isha hein Isha la grande dame hein donc Muyindo ya ngolo hein donc voilà sa mère au pénal qui parle à côté bilélé donc mère n'a eu ça ici donc
tout soutenir gaga donc et belé donc vraiment tu peux simboler la pièce du culpa bikunzi na Londres venanga otiki nga boy point otiki en tout cas venango otiki en tout cas hein mama Solange ya libongo ya ngwaka mama ya bambi sebele mama en tout cas on est là hein en tout cas on est là vraiment na pespe pe mbote na Adiat boutique hein chinyangwe donc Adiat et bio amuta ben internet ebele kinzuma papa nanga hein na mama Vicky Mundele hein à Cape Town ebele merci mama na pesi mbote na mama Vicky mabanda et maman Anne Marie Mabanda n'a pas si maman tété la baronne de Genève donc n'a pas si bino nyo son mbote na famille Kanda na nini na Canada n'a pas si bino bambote belé venanga Nikonzaou et bela bambote si Rosali vraiment on a kokai koloba yango merci beaucoup. Celui qu'on appelle hein? Merci je dis encore merci à Gabi Panzo Papinzo la meso NTP proto salon kande to kanaki musala kakande tombola kakwa merci à Christelle Arose Mamelinga de la presse pour ton temps na ramna so service merci à papa Eli Bonganga. Merci à papa Eddy Bonganga, donc les grands boss. Merci à toi. Merci. Azawana Kana Lausanne, papa Eddy Naba Lausanne, donc merci à toi. Merci. En tout cas, c'est ça, David Mouchinda. Et puis. En tout. Congolais, totika zua Congolais, totika mote mama be, totika neba kolere, to sungana, to tongamboka. Tozale longo, libota moko, papa moko, ekolo moko. Antu, oyiba ki, bamiyibi, oye koyiba, iloko nanga. Improvisation boyibi, composition boyibi, botanga kafe, bofuya kafe. Bami yibi, bokanga mi mawa. Antu, ti, David Mushinda. Antu, joyeux anniversaire. Antu, tindi, David Mushinda. Antu, tindi. Holy leli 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 le ho, moi c'est Moluba lokola bébé nge, Moswahili lokola bébé nge, Motetela lokola bébé nge, Oya Mukongo lokola bébé nge, moi c'est Muyaka lokola bébé nge, Kati Oya Mungala lokola bende ku. Mungana lokole bende kum baolike teko awangana bosure teko awangana bopike teko awangana bosure teko awangana baolike teko awangana bosure teko awangana baolike teko awangana bosure teko baobambe teko baolike teko baosure teko baobambe teko antu maneze loko ezoya et la générique le plus populaire ezoya. Quand on a dit, il a reçu Zali, hein?
Mama te abana lobi ba kosunga yo e mama mwasa kotili balasi kolingi kosambela te babo kilo baseme kolingi kokabate kasi lelo tangu bazweli yombando koti na chambre enkolo yesu yaka enkolo yesu yaka akoyate panda na mbanda na yo. Moi, Sanda Kwandi Maka, Oya Maka Kwandi Maka, papa, Allez, moi, Sanda Kondunda, moi, Sanda Kopondu.